Kokila ya mbote na biso na beto na émission ya Kimabubi yai na metalila bwala yai mambu mosa ba émission na kati ya télévision Bula Matadi kisika betike solola na numéro 00 ya bwala yai mambu kintwadi na ya beto pangi Axel Maituka kintwadi na nimba kamera na Kokila ya Kimabubi yai betike tuba betike solola na mosi ya bakuku nyungu mosi ya ba véritable mwana Matadi mosi ya ba véritable mwana beja Congo Central kemiti kitwadi na nkumbu ya papa Nzambize imege anaweza ku présenter yani mosi tsobani anikile nani papa Mbotenge Mbote papa journaliste Kokila ya Mbote merci beaucoup est-ce que bali na sabange betikia wana pangi Axeno se présenter baza bange ke nani yege sala nini nani ngekele muke pasteur à église noire en Afrique ya ana Matadi muke pe opérateur économique parmi batuni na 403 na kati ya Congo Central betuke vana ni ukatsa na hiki mutindo non kana betu 403 betu baka ba petit betu yiki na parce que na Congo bisalo keleve mais ndamba batu betu baka deja ndamba batu na kati ya bisalo ine na usala na kati ya bisalo na ukatsa ki kuluna sa ukatsa ki moyibi donc parmi batu ine na ukatsa ndambo ya to ya chômage na kati ya Congo Central betuke vana vraiment ngena kati voilà betume ya mangé en tant que pasteur église des noirs betu azaba d'abord membre ya mabundu na Congo Central comportement ya pasteur ngepenge mosi ya pasteur ya église des noirs il faut se ikel ningi tu na mama ya mambo ya mabundu bon ina kiuvu ina yaki mpasa na kuvutusa ya mais mulela ka pesa nge mwana ba réponse kana ngemi yusa mambo ya comportement ya pasteur église noire mulela ka zabisa nge mais ya pasteur ya église importé bon muzaba ya Mbote importé c'est-à-dire importé so mon supply mabundu ine katoka na mputu ouais mabundu ine katoka na mputu yake mabundu muslai mekatoka na mputu mekuizela beto ya onde mabundu importé parce que na Congo ton Afrique dibundu faut voir na mosi dibundu ina mesa bakana partout église de noirs en Afrique parce que bamindele bakuzaka kukuta deja bankaka betu vanaka sambela tata Nzambi bankaka betu vanaka sambela tata Nzambi bakuzaka kukuta dibundu vandaka deja na Afrique centrale bakuzaka kukuta deja église noire kele na 1482 ina ba papa Dieuka ukuzaka awa. Et puis, ameboula 4 voyages dans photo, amevutuka, amekona baka ba missionnaire catholique. Ali vous akuta déjà Kinzambi vondaka déjà. Donc Kinzambi vondaka déjà, di bundu vondaka déjà. Non, Nzambi ukikadila en Afrique, donc Nzambi amezalaki déjà na kati Afrique. Nde yango na lobisho na lobiki ba église importée, donc ba église yuti na Londres, yuti na Amérique, yuti na France, yuti na Italie, yuti na Grande-Bretagne. Comportement ya bao hivyo sina maoni nao na kati ya terrain itake mosi ya ba pasteur. Kana inti meyungana, kana inti mefuata kana. Kana inti kile kutoma ve sana zulu mabundo ina mekatona bani. Sana ba église importée. Kana inti meyungana play. Inti mefuata kana. Sama na église importée parce que comment muntu buba e comportement ina même on a gaga moske mazo to badongo en kuluna mekona yiba mekona vonda muntu mais ani pesa 10 na pasteur yoka pasteur Pierre na ye oh Nzambe apambola yo tika bisika yuti ekawokate ole ayebiseke yo tata oza kuluna tika ke kuluna rien aleza bisa play oh tika bisika yuti ekawokate donc ingile boboe kwenda vonda daga batu niko za pesa mnu mbongo donc tala ba comportement ya pasteur église importée un chel mutende ke ndumba l'état donc ozomo église ba pantalon tala couvre la télé mabe ba dimi kaka tona pesa oh Nzambe tika pambola yo bisika yuti ekawokate olenge zabisa yandike no bika kindumba ngebaka sosta bakala ngemosla ngekwela non donc voilà un peu ina moi constat comme ça ya fioti kaka mais mambo imbike mingi parce que nti me yungana kana Afrique kena tia play sana zulu ya mabundu ya banzenza. Voilà, il y a quel mvutu ya papa pasteur Nzambizei que betume bana kumbuya ngitu baka kumbuya
Papa Mbwangi. Voilà, Mbwangi, Papa Mbwangi kitwadi mosi ya passer di bundu noir awa na kati ambaza matadi. Hii na kile comportement ya ba pasteur imeti bati ba kuiza. Na beno mosi na kati ya di bundu ya bandombe. Hiki faso mambo ikele structure na beno ba pasteur ba comportement et puis muza veka na ngene tu ba ya vérité awa. Bon, comportement ba pasteur biso na loba na wano sangisa na ke Congo na gina dingala. Mais mon question est Congo mingi parce que vraiment Congo comportement église il y a pas pasteur église noire il y a qui très bien mais tu même on a pasteur mais bimanani andi que pasteur musta ba devaka andi kuzaka momentanément ame kuiza nandi ame kuma pasteur même on a qui esikana ezate na musala wana nde yemo robima biso balongola mutu te mais yo moko na mentalité na yo tango yo komona ki parce que biso tona ba règlement de intérieur et tout ça ba principe ina tata ki mbangu pesaka beto ina tata pas di pesaka beto bien on lana minsiku ya tata nzambi ina façon nzambi salaka que ba pasteur comportement ba pasteur vana mutindo ai mais quand même on a pasteur église noire mais kato kanani ça va déjà pasteur ina donc ani mtu sa kotana fraude ani mtu sa do ba deva ku deva na satana mais tant ce que koki satan pe benda ba tunaye mais comportement pasteur église noire vraiment ya que mbote. Voilà, peut-être côté na mambo ya politique ya province Congo centrale que les menacés na ba yeke bilumbu yayi kisika tumeza bati tata gouverneur atu matubwa na kuluki wana katolisa province kuzaka na ku voandisa un peu à l'écart et baza tout l'intérimaire na tata vice aya ikele kasa l'intérim Justin Loemba makoso ba muzo ba vedia mbongo ina hiki foseke mbelaka on teke mosi ya pasteur ya dibundu ya bandombe. Bon, merci beaucoup. Bet tu dis ça la politique fait. Ainsi qu'on a ça la politique. Quand on a monté un pasteur église noire to ntumwa ntoma église noire que ça la politique ça son tomate. Biso to ça la politique té. Non, mais lokola betena ozinga na inti ya Congo central. Betena kuwa na makutu, betena kumona ma télévision. Donc na bitizo kokota mingi fait bitako wakaka ba papa atu kwendaka et puis intérimaire qui vana soyez les bienvenus d'ailleurs mon ngana pese que félicitations hein même atu matubona tama ni koma ki gouvernement pesa message de félicitations même nani papa Justin Loemba parmi batante pesa message de félicitations dans l'église des noirs mon pesa message de félicitations na kumba église des noirs en Afrique même son excellence nani ministre des droits humains nous pesa un message de félicitations parce qu'il y a des congolais il y a Congo donc quand mfumo mekuma vana betu futi ndimaka parce que y a que grâce ba mfumo nyonso na mona apply ba mfumo nyonso na mona apply samo ba kisa ba fait source qui mfumo na tata simo ki mangona papa mpadi simo Pierre il est vrai mundele tango azalaki mundele tango flama tango azalaki mutu mwindo azaki gouverneur te donc âge à partir adjudant donc to bandaki na adjudant mutu mwindo adjudant ya pamba lieutenant tina zuluku na ba mindele donc banda ka banda na chef de collectivité kalmo zimana avait yemwanza yefana bandombe nini bourgmestre chef de district ya wana ba mindele lelo pouvoir kana bubo pouvoir bandombe no ya la play grâce à papa Simo Kimbangu na papa Mpadi Simo Pierre bango ba pesa ki mekana bango po lelo oyo papa Jise soka za wana papa Mpwela soka za wana papa Célestin papa ba kondignon so ba redok ba nyos ke konkela Kongo sa papa Félix Tshisekedi kana ke vana mutume tula ni vana kana tata Kimbangu vena tata Mpadi ve mbele ba ke vana ve. Voilà, si maintenant mekuati déjà bati on passe la candidature samuna ki gouverneur samuna nge papa Justin qui na sala ya intérim nge pasteur église de noir ana sala intérim mais maintenant nge sola nani lena ya la province ya na vana na ba qualité nini na ba caractère nini take mutu ya sala ti province nge ya ba Congo ya kona na Ntwala bon na meso play na kutala play réponse que ils ont coussé mais mon kilongo c'est beba déjà réponse en coup fait qu'elle mais ntoto ku foyer qu'elle non ça m'a qui met toi mutindo
muto abomaka nzoko na tunu zongo si mutu ne pana muto abomaka nzoko nana kata musuni liboso inike kufuaka nzoko nani ke meka musuni ya tete nanga ne mekufonzo na bibo bato babomaka nzoko pour lelo oyo awa ngana bien na salaka politique te nazo ba bien to salaka politique te awa ndeko na biso atuma tubwana la minute ya zate mais tozo yende nzoko tozo yo kake papa atuma tubwana kozonga tiens un point d'interrogation parce que bana ba kozonga lelo to komi 40e semaine non zali koya façon de bagi mwana nzambe mais tibu bia imakole sana nzela yana kuiza ve wana kupesa kotsa na polémique ya ba politicien mais otozoyo kake otoyoka kina ba télévision na ba radio que conseil na yebite so conseil ba beso bengo na Kinshasa kuna que conseil d'état papa atuma tubwana fala azonga na ebonga na ye suka zongi soyez les bienvenus parce que papa justice so sa intérim otoyebi ozomon obiso yebi yangwana otoyoki yoko tuna mutuna wana tekono ba élection en tout cas ba élection na yebite suki tu vas pesi ba candidature ba déposer ba candidature oyebi yango très bien que passer Guise de Noir mais maintenant ngeso la yine ke kuma gouvernement fana ba qualité nini ba qualité ke mo mingi ba critère ke mingi ya kutala na batu kuma ba gouverneur d'abord ngana sana victime ya lupangu nanga ngai oyo bazo meka ko botola tete ba qualité peut-être qu'on a na point ba qualité mutina vona moyibi fe mutina vona ba bande ba kuluna ve mutina en zone Congo central mutina vona porte malette ve mutina en zone en reconnaître église des noirs en Afrique à reconnaître l'église des noirs en Afrique tout le monde connaît ba gouverneur ba zawa ba donc ngai sala nga passe sous sa mamunyo soyo o zana kata Afrique o zana kata Congo o zana kata Congo central et ça église des noirs en Afrique mais boyebité ba miye bakate donc mutina en reconnaître l'église des noirs en Afrique mutina andi zona batu nyoso andi vona muyibi ve andi vona ntima mbote andi zona ba Kongo nyoso ba luba bangala ba shwaili ba tetela ba yombe ba solongo ba mboma andi vona partie privée to mutuina na ba qualité kini il faut mu pline faut vendela il faut na zola et puis il faut voir makuto kusibuka andi vona veka ni baka ba coton ni coton makuto que yina kama na sala kala ba politicien mais ba petit peuple parce que vous voyez injustice que mingi na kata bête ba petit peuple ani bana kipe mambu nyonso ba petit peuple ça monge voir na mfumu batke pona kabao bête batke pona kabao mais diambo kiat même kuma vana ba me kuma kuiza sana bao na bao ba me ko sona sana bao na bao mwa bala ndaka mambo nkango ikelefe mpasi bana yaone alifutu ku nkango ntsato nkango et puis mutu ina alifutu voir na mutu ya mbote ande ta la justice parce que na Congo central ba injustice ke mingi trop voilà un peu ba critère mais na kutala play église de noir entre ben beno ba mambo ke mingi kuna non église de noir tu vois kuna ko centenaire mais salama mais yavana ka ono kilumba ngo date ngo ya uve muzo be samna nge samna date avec ko tamo mankaka date de centenaire ya ba kuna kembelwa na Yerusalem na Nkamba ninge tipa sana mambo ngo bon vérité ou la vérité début à ministère à papa Simon Kimbangu le 18 mars 1921 tata Kimbangu bandaki musala ani banaki salu le 18 mars 1921 wana ngana komia ngote wana pengana na botami na ngate muta komia ngo parce biso batu mwindi biso batu pamba neto zaboy d'autant Gilles Chomet naza na passion de Simon Kimbangu naza ngona ndako partout ezali na ba bibliothèque ezali totanga minga nazo kama pena batu mayele toza awa vraiment nazo kama pena est-ce que date ça date ça la discussion total côté ma bibliothèque et puis surtout moni que to côté ma bibliothèque token na pena poto tout na roi Albert Premier tout na ye date tata Kimbangu banda parce que bango ba coloniser ki ba tuza coloniser beto awa ba belge date na papa Kimbangu banda kisalu le 18 mars 1921 mais
aye komi église des noirs oyo yebani mokili mobimba oyo senga lingomba oyo papa mpadi bakate kingo sima mikolo misata sekui tata Kimbangu akoti 30 ans na prison ba cheye tonga poison na ba belge ba bomier église oyo apesaki ndingisa bafongola église eza église des noirs papa Kimbangu atika église te 1921 mais bande connaissance qui nous a dit baké fêté sur le 4 avril au date on a ba fabriqué bango moko ba fondé to yebité sur date ba surtout et ça on va polémique entre kende na zo baboye date comme chômé ce qui ensemble ba fondé yango écoutez au commentaire déjà président Lobaki président même est tout ça mais quand tu ça déjà tout ça mais quand tu ça pas président il a été aux alatés parce que il a ceux qui papa Chilombo ameko ko pesa bango na président Mbosso ensemble tokobima bon terre no ko utiliser na fingité tokobima vrai bazoba parce que na ba belge ba ko seka biso parce que ba belge ba ko yana date oyo eyebani oyana oyo lobi wana on a lobby le 18 mars donc date ne ko te olekate ibanda tongo tipoko date ko lekate date ba belge ba yebi ba français ba yebi ba américain ba yebi le 18 mars 1921 ya ba mesa ba voilà maintenant totalement na beto baki vuna papa Nzambizei papa Mbwangi mosi ya ba pasteur di Bundu ya Bandombe awa na Mbanza ya Matadi na Congo Central maintenant so nani papa pasteur est-ce que na ba activité ngeke mosi ya ba commerçant ngeti baka una tonono ngena kudigisa Mbanza Matadi bakena kudia bakena soma bima ngena kusala ba affaire nge il faut so ba faire ndetila ba faire notamment mbo TV il y a la mbo TV parce que mbongo na masa bima déjà mbongo bima na ko bima déjà na minute façon mettre apply le 19 novembre bafunda kamuno na mwana Thomas Mundele Roger Kakokwa afunda kinga nazo kende osamba pona lupango na ngamoko wana wapi ina wapi abiyo zalaki kuna babengisa ki kuna babengisa ki oyebi lupango ngo place mwana Thomas Mundela mema kibino na nini kuna na nini na lupango et puis l'état congolais et puis l'état Matadi soko salaka soki ya solo pena l'état pena azui pena ba droits humains na ebité so ba droits humains soki ezali na Congo Central ezate il faut ba kangabino bozo kota na lupango na ngai otozo bozo ke pa nani nana pesi bien peso kota kuna l'état batu baka keno lupango yake ya bao basumbaka ba yandro vana me expliquer ba monisa ba acte d'accession muzo ba vesa munange dossier na continuer ku péditatia eyandroa oyo azalaki wana namonaki eyandroa oyo azalaki wana moko na kombo ya Nonso na kombo ya Thomas yeyo soki papa kamio ko benda yeyo Thomas yeyo les vrais ayant droit Thomas yeka na monaki wana bango nyonso bazalaki wana baza ba faux ayant droit Thomas yeyo na bande kuna ye ba onga na sombelaki Thomas yeyo ba Thomas yeyo Thomas mena ngeso bana nini parce que ça makelele kuza kota panya munu yake mambo yamokoza kutubila mingi ve yana pia munganze vraiment ngana sombi le 16 janvier 2013 mebaka mbongo mepesa mbongo amunu bami kuza salamu kuna ezalaki boy tango yo sombi parce que tokomi baye ko sala ngaso acte de cession na acte de réjouissance yango be ko sala ngona à l'époque mutu azalaki représentant na bango bango présenter famille papa Nonso yeyo Nonso asali acte de réjouissance aye ko sala ngaso acte de cession papa Nonso na signature na yango papa Nonso acte de cession ngoyo acte de réjouissance yango Nonso oyo alors les mêmes Nonso à Longwe parce que aza mutu oyo papa moko boye na ebité ndeni fona qualifier mutu azo bikisa ye eza justice à Congo Central na parquet akima na iki mutindu
confrontation tant ezalaki petit Roger nangai Roger zokamwa mais ndenge nini non so signé pas na yo a signé pas na ngai ngana somi na ba vrai et en droit o ba kulo mabele mais ngana zokamwa lelo le 19 o na zo no samba sus na yo na zo lancer message na ba konzi ya Congo central na tuni bini mituna ba konzi ya Congo central oso mona muto a violé muto azo a liberté provisoire. Non, c'est la réponse Nabino. Est-ce que ngime ko sa ba lettre? Lettre nini makambo uti na parquet général papa keneke na sali musala kitoko. Atindi dossier atindi na tribunal. Et que na tribunal bake ko pesa mbongo, bake bimisa ba criminel, ba kuluner. Na ba kolombongo. Na bana Mobutu. Po Mobutu akenda Mobutu azali. Mobutu akufa. Bana pe bapanzana. Basalaka na Congo central, na RDC. Congo central, tozana Mobutu. Tozana Mobutu na Congo central. Papa parce que batebele basolo ba mais ndenge nini nzambizei tanga moni kaka ba élection iso sala ba gouverneur mala moko akoma loba makambo yo pona papa honorable Thomas Kiakokwa. Ngai papa honorable Thomas Kiakokwa na problème na été mais yenda za problème nanga. Iloko na zongela ka ngo. Yenda za problème nanga oyo asali ko meka ko bota lupango nanga. Pona nini? Bakebi misa kora makela un criminel oyo a viola mwasi na ngai o stala ni basala ki mwasi na ngai basaka ni bamsa bulani mwasi na ngai botala yeyo basala ki mwasi na ngai babete bouteille alala na se ba fongole sous vêtement pour matila ye beau fils na nga ate ko sala intervention tani basala ki ye beau fils na ngai 2015 yeyo ba bete machette na mutu yeyo mwana nanga ke sala intervention yeyo beau fils nanga ba zusu machette ba tchube na mukongo yangoyo mwana nanga ke sala intervention ba zusu ki ba vuzi tala suki ba vuzi mais bato ba sala ki boye ba papi bato ba violer baza libanda mais na kotala bonne ba beta ki ba violer ki suma mate yo bi ba longola ki sous vêtement ba violer ki susté ba beti ba zokisi yango classe otangi pe nozo compagnie yango Congo zo bongata abiboye yo na tentative de viol zanini tango yo moni libelo tout en libela muntu ezanini muntu oyebi enzo taza mwasi opesene mbongo te osimbe boy omoni couper ozo no duda sous vêtement obimisi nzoto ki mubali chaba chuba mavungu chaba chuba komona ye abimisi na moyi abimisi nzoto ki mubali ake fongola sous vêtement fibo ofisanga asala intervention ezanini eza violité moi Mbaton azali banda basali 3 mois na prison bazali banda tribunal ya grande instance ba mission les banda yango na sotuna ba avocat nyonso bazana Congo central est-ce que muto ko sa liberté provisoire na muto a violé na un kuluna liberté provisoire en uti wap ezana article ni bo bino bato sala droit ngana sala droit tribunal bana kuwange muto ba violé ba beti ba machette baza libanda oyebi pourquoi babimisa ko libanda balingaki ko loba vérité confrontation exacte tilelo ko dossier batina na cour constitutionnelle kona batinda mais na minute ya dossier ngo wapekele wabetokele balongoli dossier ko to babimisi ba criminel wana bakepesa ba mbongo tout parce que nzamisa zana na mbongo te batindi dossier na cour constitutionnelle parce que inconstitutionnalité yango ba ifokaki kuna mais ba mettre nga ba ifokaki inconstitutionnalité wana te ba ifokaki inconstitutionnalité wana te ba mettre honorable Thomas Mundele donc ba betting a virage bo benda boule ba matadien bo benda boule mais na kutala plan yebetu kwa masolongo keno mambo ngo ya ntoto yake mambo ya Thomas Mundele ve yake mambo ya mwana ndeke fuma ntoto kuna muzaveni kitu adia mango non voisin kima kifana yake plan ya ni passive mwana wana na songola likamwana fala pa tuna mutuna ipesa nkanda pechi wana tango yambinga na biro na ye mta yambinga yi mwana papa Roger yani mutu yambaka muno sois les bienvenus papa Nzambise to vande na honorable ayiko pesa mukanda honorable ayiko pesa mukanda pesa ngai na sana yango aw mutayamba ngai
tangu ya yambi ngai na yoka te kuna ke ndenge za wana kende ko négocier na mwana na ngai ye muta sombi terrain mais na mukanda oya ye apesa ngai kuna mukanda ngo elobi boye na zui mabele na sombi terrain na yote na botle mabele na yote na ko pesa facture te parce que nga na pesa ke facture mu pesa ni facture sama nki ani futa ntoto munu façon ni bakala ntoto munu masa baka ntoto mu vana ya mu pesa ni facture ami vous trompez réponse conscience ya honorable nazi sentiment nani ana tubake mwana muni na to pange muni ana vuna ve abika sa yuma te ana ke pesa mutu ndinga ve mena seke permission nde tango pesa nga permission na lobby et pas na ye honorable mutakotsa inga papa Roger Kokwa abika na sumbi mabele na yote kende pas sudikila ye mutapesa nga permission pour nazo quelque ben ya sable réponse à pesa nga ngwana mais na sutuka boye un protocole muto ya mingai na sima na ngata to salle de centre sur les lieux premier descente to salaki kuna na coup de téléphone azoka papa nzamizei yona no ngai Roger Kokwa nini tika mabele nanga utubuka fabrique nangai ta na sebisa yo tala niveau ko saka na mutu utubuka fabrique utusala destruction méchante abi wapi ona lupangu nanga na terrain nangai nini nga mna sombaki na tunie mais Roger mais tango na zakina biro na yo le baki pourquoi ibsanga te calme donc honorable tomate Kokwa charge ne batwana ne babimaki wana sokuba samba ka batangi kombo na ye mais sikula tika atindi mwana na funda ina mazangu mwana ina kifunda na mazangu babo makonto ngena kusama na mazangu nazo soma 19 mbongo ne se silingai mbongo zo zemeni yonke tout esili nana sisi honorable to mundele ngele biga ngefe natika oyo loko nazwa natika ndenge ba pesa ke privilège na tribunal la grande instance nazo la suite ambazangu nam to kozwa asoka bazui kaniaka wa uzwa kaniaka na dossier ya makila nazana le lamba ya makila na ndako mukena kitende ya menga na katenzo makila esopana na lupango na ngamoko tiba sobeta madame le 17 juillet 2020 tiba sobeta ye basombate donc bazui kuba na kati lupango na bango na lupango na ngamoko acte de vente na ye ba ko sale acte de cession tala acte de cession ba ko sale la ba sale acte de cession ya rapide pour monique ba violer ba sale makambo mabe ba sale acte de cession rapide fabriqué par petit moko boy bikembo pichu parce que les lots qui des ordres ça na mpozo eza na bureau conjoint et bureau conjoint na bato bazo sala mabe eza gouvernement provincial ya Congo central bango bato zo continuer ko semer ba désordre parce que gouvernement provincial ceux qui ba tche kana na makambo yo mais les makambo mpozo mais si là déjà nga lelo na komi victime ya makambo na komi victime mbongo nyoso na zaki nango esili na lupango na ngamoko pona nini ye aza député pona nini ye azo poster ki gouverneur pona nini aza mbongo na ye mbongo zo zimene esili batu wana soko bengo ye ba vérité soko nga nazo kosa bokanga ko ramakela o ba pesa de liberté provisoire est-ce que un kuluna muto asali boye na mwasi ya muninga asali boye est-ce que bako pesa liberté provisoire nazo zongela likambo yo est-ce que na Congo central droits humains na Congo central ezate ikene ve mais ngana moni banda kubunda depuis kala papa nani papa puela mais pas nga na yebite lokola entre papa Thomas Mundele lokola baza ba opposé parfois dossier na mesa nani ve papa ba dossier bango so ba yebi muto aboso ni dossier nzambize ya zate muto aboso ni dossier nzambize ya zate bazo sala boy pa bazo popula pona ni nzambize ana na kima ve aza politicien te ya mozo sala boy mais nazo regretter makasi lelo so ekweli mwasi ya ministre droits humains akosepela basala mwasi ne boy ba violer et puis naza ba droit nanga oletika ko kufundu ko mbanza ngudia kalongi donc mbongo nyo se silinga ne naza boye sili mais ngapi nazo sebla pende to sama na mbanza to kenda to beta ba tour et ça peut bien to bano beta ba tour na nzela wana to ke to zongi kwenda vutuka kaveka
donc beta batour wana mais et loko na yeko assurer parce que na moni c'est trop ngamongo silingai soki kaka l'état congolais a pesi privilège dans le pango na nga oyanga moko a pesi privilège honorable to mundele nazo noko ba ipa na ye parce que yende eza rejeté Roger Sombate Roger saki protocole yimta yamba kinga soka kotonga ba building wana soko kotonga bandako eza nga kotongela ngai mokia azwa lupango na ye oyo bazwa nango ika change azwa yango panza mzee timeko ngesa tuba nyo sato mansa nange message ngire pesa nkango no se mbanza matadi ya kon sana nange na kuma bubu yayi message mke pesa ya wai na bata panya ba Congo central et puis au Matadien muke panya beno muke bout yaki na tira ve bat mingi bula mabaku ki papa nzambize ki contre honorable to mundele muke contre papa nzambize isa honorable to mundele yandi contre mun parce que ki baka mutu ki kakula mutu kiama avec ni baka déjà na soma depuis 2013 les Cameroun kamwa na zomona mutu azana acte de cession azomuna mutu azana contrat les Cameroun kamwa mutu oyo azana acte de cession oyo salami na 2020 na mutu azana acte de vente na acte de cession na acte de réjouissance il y a 2016 akoma na se les Cameroun kamwa na l'état congolais yango wana na justice donc mais ça message na chef de l'état ministre de troisième ministre affaires coutumières makambo ya mpozo bokipe yango bo sursoir yango te bo silisa yango kana mamba kana tatama na play à partir ya province à Congo central ba ministre ke ba ndike ko pesa ba injonction na mamba pose na bili ko maniso mamba nyonso ke maniso lonki musu mbaka depuis tama donc muno kima musu mbaka depuis tama mona da bi café kiama kiaku kingana mukiama veka kende ka muona passe mukiama veka et puis dia on ça grave muke futukala ka deplay ba meto mutindo ai yombo kala sabaka fulo kyokyo muyombe oyo akatiko za sika oyo te esika ngo wapi kana terrain poste ngo wapi kana terrain nga parce que honorable kyakokwa na ba nanani na ba pange betu ba mbongo bakeli ba meto bakemu yombe wana toko zo sika wana te mbo ngana linko la musaba yombe te mais na ko la musa bon ba base ezali ba base les amis de Nzambize bazali batu ya abemati bazali bakuluna non biso bakuluna bazate ngaza ba criminalité ngaza lisa bakuluna oyo ba violaki mwasi nanga o ba tinda nazana ngo liso na tambola nango l'état congolais soka vérifier li bakuluna bazakuna na kinos demanda tsuka mo bambote bambote en tête me banate na mfumo na dibundo beto papa mfumo longo les chefs de l'église noire en Afrique mpali makengo nsuka luyeye na pesi mukonzi ya Congo Papa Félix Antoine Tshisekedi Chilombo fongola miso na Congo central na pesi mbote na ministre droits humains na Congo central kelevé ah izate kelevé izate karangizo vérifier na chaîne nani mais munga na chaîne ngai kelevé kango na apply vérifier voir ta maman et bien vérifier ngai mona munga ba droit maman na to apply moi mvuna ikelevé ah na Congo kelevé et droits humains zate état de droit papa Félix Tshisekedi ana Congo central na zomona ngote ezate soko tchepe na état de droit na dossier tinda ba super tinda bato ba o ba zo corruption te tinda bato o ya ko vérifier la dossier Nzambize na honorable to mundele o mona ke ngana za na raison to ngana za na tort donc Matoro mingi merci beaucoup papa Nzambize na participation de Msou Biayi akele numéro 00 Bwala Imambu na TV Bulu Matadi merci beaucoup na scène maituka wana na caméra pe na montage merci beaucoup na production ya beto pangi Ose Mabiala et merci beaucoup na DT ya beto Blaise de Kesse et na son baga Roland la beto numéro affiché samna participation beno en tout cas merci mingi matono mingi beto mona beno na numéro ya kaka beno bikana mbote ciao.